You're gonna be okay, kid. You're gonna be okay. Mingi bandeko na ngai ezali ngai ndeko na bino kuku nyungu le maréchal Nekongo na yeli susu na poko ya lelo oyo ezali mokolo ya yambo ya poso oyo mokolo oyo biso na bino to sololaka na émission na biso ya mongongo ya Congo oyo ezali bongo awa na Venix TV. Penza mayengi mingi tikete kimia ezali mboka bino. Lelo ezali oyo tubengi mokolo ya tuku mibale na motoba sanza ya zomi mobu koto mibale na tuku mibale. Na falanse to lobi bongo le 26 octobre 2020. Ba tata ba mama ezali esengo mingi kokuta na bino lisusu na mokolo ya lelo. Lelo mvula ebeti makasi awa na mboka na biso awa na Angleterre. Alors bo supporte biso soki masini tope na bilili mwa mbilinga mbilinga ezali. Bo yeba ete awa penza klima etomboka ki mwa makasi. Atata ba mama epa na biso balobaka. Soki olobi ya sika, loba pe ya kala. Soki olobi ya kala, loba pe ya sika. Ya kala ezali nini? Ya kala ezali nzungu ya kala, babwa kaka yango te. Pambate, okokipe kukalinga na yango nguba. Okokipe kusala na yango opekuna. Elinko loba, eloko nyoso ya kala, ezali pona kubwa kata. Ebongo ya sika ezali nini? Ya sika ezali ete mbebo ya moninga babetelaka yango kelelo te. Tope mbebo ya moninga babetelaka yango siflete. Okoki ozala te ke omoni moninga moko na mosika ozolingo benga ye ozokoko benga ete oyebi kobeta siflete okekaka na mbebo ya moninga yo wana okangi ye ono nalingi na beta sifle mpona mutoza musika kuna monanga te babeta ka sifle na mbibo ya moninga te elinkoloba nini elinkoloba ete esika ntaba azali tina ya komekola taba ezali te esika oyo biso tozali moto azali susu na tina te amekola biso biso banani biso bane Kongo biso bana Kongo lelo lokola biso tozali moto mosusu akoki ko représenter biso te kasi biso moko moto mopaya akoki lisusu te aloba ni sika na biso to azala expert ya makambo ya Congo to azala expert ya makambo etali ya Afrique alors que azali mwana ya Afrika te lelo tata Nzambe asali ete tozali koloba non seulement minoko na biso tozali koloba pe minoko ya bapaya nyoso yango esengeli tango likambo eza ya biso biso moko toya na etando eke mpona ete biso nde tolobela makambo etali mboka na biso pamba te tozali komona balingi bazoba biso balingi babuba biso
Batata ba mama mbalele ki ndenge tolobaki oyo ezali bongo sanza etali bongo maladie mentale tope bokono ya bongo bokono ya bongo ya solo emona na kate na miso ezali lokola bana na biso balekaki na emission ya mama na biso BBL na boyebi bana na biso Angelo na Emmanuel balobaki likambo ya motuya balobi ete maladie ya bongo emona na kate ezali kaka lokola biso nyonso toyebi ete tozali na bongo kasi bongo yango oyo toza nango tomonaka yango te moto moko te asi azwa bongo na ye atie likolo ya mesa atala yango ke atala bongo na ngai yango me ayebi ke aza na bongo to pe cerveau penza ezalaki kitoko mingi koyoka bana na biso kososola pe kolobela biso maematali maladie mentale na niveau ya ba jeune na niveau ya bana mbaleleki tosololaki maladie mentale na niveau ya oyo etali harcèlement scolaire oyo ezali bongo nungunungu to pe mpasi oyo bana bazali komona na nzela ya kelasi lelo tolingi tolobela bongo oyo etali maladie mentale oyo ezali koze na violence conjugale violence conjugale eyingi koloba kobunda na kati ya libala kobunda na kati ya ndako ya tata na mama batata ba mama lelo ezali somo na mpasi pamba te mingimingi tokanisaka ke moto soki azali na kati ya ndako na ye ezali esika na ye ya kimia ezali esika na ye ya moto avanda na nsai avanda na esengo kasi lelo tozali komona ete esika moto akendaka kolala esika moto akendaka kopema esika oyo moto avandaka nde ekomi esika oyo moto azali komona bwale moto azali komona bapasi moto azali komona minioko na esika oyo ezali suppose ezala lokola sanctuaire na ye ezala lokola esika ya bonzambe na ye esika mpenza oyo azali kovanda pe kosepela na ndako oyo ezali lokola ndako ya libala to pe ndako ya libota batata bamama omoni ntango bolingo ebandaka mingimingi ezalaka bolingo ya bilenge okomona jeune garçon elenge mobali akutani na ndumba ntango nalobi ndumba elingi koloba jeune fille na kikongo elingi koloba te une prostituée elingi koloba jeune fille donc ntango elenge mobali akutani na mwana oyo ndumba to pe mwana oyo jeune fille akosola na ye oyo biso na kinshasa na ndenge ya bakinwa tobengaka akotya litoi batata bamama akosola na ye antuka nasepeli na yo ndenge namoni yo boye na boye akolobela ye na ntango ya kala ezalaki face à face mbunzu na mbunzu bozosala négociation ya avenir oza kosolola mwasi aza kotala elenge mwasi aza kotala ndenge nzoto no ezoningana azotala maloba ezobima na kati ya monoko na yo azolandela makambo nyonso oza kosala pe maloba oza koloba eza maloba ya sukali ezalaka kaka nasepeli na yo vraiment namoni yo fozala mama bana na nga pe bongo na bongo pe bongo na bongo mwana mwasi oyo akoyoka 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 ti atale yabi moto oyo namoni alingi ngai malembe malembe ti omona mwana ya bato aye andimi tina ndenge ekoya kokoma na libala likwela basali nini baye kosangana bakumbani bakomi ko ndako moko bango mibale kasi batata bamama na libala wana bango bakoti mwana oyo ya mwasi leo mosusu azalaki na 20 ans leo mosusu azalaki na 19 ans leo mosusu azalaki na 23 ans kokota ye azokota na ndako ya libala mingimingi lelo okomona mwana mwasi akoti ndako ya libala makambo ebele ayebi te moni ntango ya bakoko na biso ezalaki mama bakomema ye esika bainitie ye c'est-à-dire batangisi ye pamba te soki tolobi mo initiation mingi bakanisaka magie kindoki bakisi alors que initiation ezali kaka kotangisa kasi mopaya ntango ayaki mpo akonza biso alingaki te aloba ke bato bayindo batangaka po soki alobi ke batangaka
tina ya tangi sabango ezate. Alors il fallait à qualifier ko tanga ya baindo loko leza kaka ba initiation loko leza biloko pamba. Kuna siko ye aya ko sala kelasi oyo akokotsa biso na makasi male male mbeti lelo biso moko to ye komitika loko lantaba bakangi singa ba kobenda. Batata ba mama mwana oya mwasi elengi akoti na kati ya libala ayebi makambo ebeleti. Surtout mabala oto zomona na kati ya poto. Omona jeune fille atangaki agome azopusana azumwa musala pour na boye tout ça akutani na copain le msusu na nzela le msusu na université le msusu na église bakamati ah OK faut pas ekobo il faut pas boyer allez faut libala basangani vite fait bangona bakamati bakomo vana ndako moko bakomi koyekola makambo nyonso ensemble siko mingi mingi tokomi komona eza nini mwana oyo elengo ya mwasi ba lakisa ki ete tope ba talisa ki ete ke nzoto na ye ezali balon ya basket te nzoto na ye ezali balon ya football te nzoto na ye ezali sac ya box te mwana oyo akozwa mbata lelo ya zokanisa bolingo ezala kabongo akozwa likofi lelo ya zokanisa ezala nango bongo. Il faut ça la ka ke za ki faute nanga na répondant ki mabe na toksa ki mai na era mabe na sala ki bo na kenda ki sika bo na umela ki nanzela, c'est-à-dire moi na ya batu ya moi si a komi ko se victimiser na makambu nyonso pe o nyonso moi na ona ya mobali ya zoko ya nango ya azali ko mela yango azali ko kansa ke ezali bala soki na lobi na kabwana na ye ba kusika soki na lobi bo baboti ba kusilika. Mwana bato apesaki ba mbongo ya libala. Oh, lelo pe mbongo ya libala e komande ya koteka bana. Boko senga mwana bato soki 5000, soki combien. Tango apesi mwana bato akondi anyokomi na kayu, tango akozwa mwana na bino makofi, makambu boye na boye. E puis toza na culture moko, ba musicien, ba nani, ba artiste, makambu susu ba koloba, ba zoye ba kilo na ngote. Mbate na zoe ba biso ton tozo kola ukuka nzembo bako yemba na libala makofiela ki sande bolingo mama libala makofiela ki sa bolingo yo makofi yo yo mto kozwa ngoto mwana batu mta kozwa parce que yo soki ba beti yo makofi on sepela na ngote bon pourquoi yo foke de kobeta mwana ya batu et lelo ba jeune fille ba fille ba maman mingi bazana kati ya ndako ya libala me soki omoni ndenge mobali aza kotraite ye e tango tozoloba violence conjugale ezali kaka mpona basi te mibali mpe bazali oyo baza abuse me mpona soni kaka soki bato bayoki libanda ke mwasi na ye abetaka ye to mwasi ni asalaka boye bato bakomona ye mobali zero ale bavandi kaka wana e bana wana baza kovivre ba traumatize wana. Ale mama wana okomona a changé. Azaki mutu elongi na kitoko akomi alata lunette mabe a simba suki azipa suki ngambo mabe asala boy mabe. Lokola pe communauté to komi bato yo soki mutu azana likama e komi nde likambo ko chula. E wike mobali na ekute e wike basala ki bo au lieu to salisa. Te biso tozo seka tozo chula. Ale ndeko wana azange sika ko kende. Ako kende na eglise, mwaya loba ezate. Soki ake ko loba, ekoya koko moho, pasteur akaboli libala. Pasteur abatupe, azoye bate, akota makambwango ndengene. Ba pasteur ope baza murte, akoya koko talikambwango pe, akoti yango na ndenge ya mabe, ti likambwe panzani, ti mikakatano ekoti. E biloko wana nyoso na kati ya kominote, eza ko sunga bisute. Paske mama azali traumatize, mama akomi bamsu bakomi mama ndi mutu na ye ningana na mula ki azoki ndo tika bana na classe azo loba loba na nzela en plein hiver ata alati le papa na li puta bato na basiki ke akraki alors que tozo bosa na ke tango mwasi ba papa na biso ba loba ki éduquer une femme c'est éduquer une nation siko tango mama wana bozali ko abuser ye akomi ko kufa bo eloko tozo obosa na eza nini eza que bana na ye akoboko la bango malamu te or bana na ye baza ba kamarada bana biso
Siko soki mbuma oyo ezali ya mabe, osangisi yango na mbuma malamu, ata biso tobundi ndenge nini. Po bana na biso esika bakenda kosaka na biso tozala te. Alors omona bana na biso pe bakokopie ba biloko wana. Siko na biso tozali kotuta tolo nga na edukara bana na nga bien, mais parce que famille songolo kuna epesite et affecté pe bana oyanga. Yango biloko wana batata ba mama esengeli to telemela yango. Mama oyo ozali na kati ya couple, ozali na kati ya libala, mobali abeta yo, mama eza biloko moko eza inacceptable. Eza bolingo te, bolingo ya makofi ezali bolingo te, parce que makofi bato bakufelaka yango. Parce que nakoya awa te na bana oyebisa yo kanga mutema. Nalobi pe te boma libala. Mais dans le but que c'est acceptable, il faut solo là, il faut obenga, il faut osala nyonso batuba yeba. Ata batuwa na baza batuwe bi bango malamu te mama loba. Parce que malamu o loba po obate la bomo ina yo. Au lieu que o loba te, lobi te yoko, tala koto mobali yango, abomi mwasi, atumbi na bana, asali na bo. Alors que biso na communauté na biso, makambwana ezalaka te. Tito koko la makamwane za lakate. Me lelo e komi koko ma frekon pona nini. Batu wazo kake. Batu wazo kake. Mi bali pe nenge moko. Mwasi a respecta ka ete. Pole ya mususu po. Kayu na ye katani. Ubyen likambu moko songolo. Ubyen likambu. Paske il faut pas oublier. Tozo bala na très jeune. Sadi moutu na moutu azo ko ya na bagage oyo esika outi na mo. Ce qui a été qui est si ka ko abuser ou bien papa zaï ko finga maman yepe a okanisa ko ko finga mwasi eza normal. Zomona yepe a okanisa ko finga mwasi eza normal. Parce que biso nyonso tu ye ko yeba makambo ya libala na kati ya libala. Pozaki te o ke ko bala ya brion o bala nanu ya lioto o tal nan ndenge ni makambo ngwe kenda kasi moya ko bala ya propre te. Tuzo ye kula makamango nzela moko. Me violence e koki kozala par ya bolingo te. Pona na mona motute, akuta na mwasi pour la première fois, abando yepse ke, ah, oui, ke na sepel na yo, matama no peze za ki toko pona bambata, yu ke kingo no eza bien pona kach, libumu no eza bien pona bachuki, donc moutu na eza bien pona na beta ou contre mur, donc moutu ya nengwa na azala. Moutou nyo se zala kaka chéri soki na moni ou te posa na kachwa. Don denge za wana soki na zoe ba teta moutika ki paradis. Za ki denge nini posa angelou. Don moutou nyo se zara na maloba yasukali. E loko msuspe e pa ba paron mingi. Ba lobara jamais na ba na bango ke mwa nango za kitoko. Mwa nanga kitoko. Mwa oloba jamais na mwa nana yo ki aza kitoko. Alors, tant que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons ah, tu sais, tu es belle. Oh, oza wonderful, oza beau. Moi, je suis un peu plus fort que nous avons dit. Je suis un peu plus fort que nous avons dit. Je suis un peu plus fort. Alors que papa, zo mwana na yo bima na ye, mesanza mwana yo, ofungole la kaye portière ya voiture. Ko aye ba deja ke, ah, ba traite à moi si boue, po papa nanga. Azaki ko traité nga boye. Alors mobali nyonso oyo okutana naye, soki amoni déjà que oh, mutongo habitu kende restaurant mais bika kote na voiture ka reporter azo zelanga na kota. Oh, azaki muta zamba. Oh nanga ko simbate. Pourquoi? Parce que standard déjà oh ya papa naye, yango nde yango ya kolanda. Batata ba mama esika nyonso bozali. To vanda raté, to sepela nde kwa krake. Au contraire, likambo soki ezui tchaku ndeke mususu esengelite aseka parce que lobi to yebite omoni donc eza likambo soki omoni ke mabe ezali longola mabe wana yo soki olongoli mabe wana te batata ba mama le mususu mwana na yo moto awaya kokwea wana ezalaka na tata moko boye mwe lisoloka moke tata wana azaki na mwa mboka na ye. Azaki na mbongo ebele penza. Mwana na ye ya mwasi, azaki kamarade na mwana ya mama moko azaki koteka makala.
Tata wana chaque jour aleka kawana amuna ramwana na mubali ateka kamakala mwana na basakana na mwana ya alors que mwana ye amemake l'école belge mwana atangi atangi ti atini mwana les États-Unis mwana na voisin azalaka ka roda ka kawana ti akomi aide mécanicien mwana na zo bunda bunda ka jeune garçon na zo bunda sa fille aké États-Unis atangi azuba doctorat biloko nyonso tango azongi siko na mboka. Mukomso azo lega amoni sou garçon anabi. Oh, yo bala na lote garçon anabi te na bala te bo na bo. Alors, tellement mwa nana mwa se alinga garçon anan mingi, alingi e kagati ba e ba bala ni. Me ba tata ba mama jeune garçon wana, na moutou na ye tellement abo kwa mi na pasi. De ya kanela tata wana ya riche na denga mokite. De ye ti abali mwasi, mwasi ezo lobele lokoti, ye ezaka ake, il faut ba paro mona. Tango abali mwasi omoni tata wana komo sala before, aluka ede garçon wana po abali mwana na ye, mais trop tard, moutou na ye ezaki deja ya kozika. Ba pesye ba mbongwe, ba pesye ba kompanya a jere, nyon se zo sala fight, nyon se zo sala fight, nyon se zo sala fight. Nanda kwa beta mwa na tata wana, beta mwa sinaye, ti na suka nango, ba tata ba mama, mwa sinaye ae kukufa. Tata wana ya mutu wa mbongo, asuka ki akundi mwa na nae, shok wana pe memie na lilita. Mbongo wango wa bundela ki atuta ki tolo, etika li pepa garson wana, azo vivre na ye na ba prostituye na vimoku donki ya bongo bongo. Tout ça pour narotal sa biso eza batata ba mama soki likambo za koleka pembe na yo faut pas qu'on néglige yango faut pas qu'on néglige yango talande bande ko ba ko craquer na kati ya couple mama soki likambo ezali yo mama ko lembate solo la yebisa mutu nyonso azali banda yebisa mutu nyonso kokutana naye. Kovanda te ba beta kayo mama, ezali normal te. Ezali normal ata mukete. Poza motu, liwe ezali. Me kovanda te ozilaka liwa ndengwa na mama, eza malamu te. Bolingo eze loko ebongeza le lengi. Bolingo eze loko te oyo, ememila o liwa. Se pa normal mama. En tout cas, eloko wana, ezali normal ata mukete. Batata ba mama oyo tokokaki koloba mwa moke po na bala maladie mentale na kati ya couple tope na foyer tope na relation ya mwasi na mobali ezali mwa moke ya mwana vraiment to sala attention tango moni ndeko ao panzi pasi o liswe vimbi batata ba mama sola na ndeko yepse mama nini. Mama nini mama loba, loba ndeko na ngai. Okoya kokufo tiki bana, mobali lobi azwi susu mwasi mususu a continue vina ye. Yoko landa kaka, mi mobali nangaza boga, soki na tiki ye. Me okokufa okotika ye, na kiboga na ye wana okotika ye na mo. Mwasi nangape nangaza bo, soki na tiki ye mutu mususu a kozwa, me tamo azo abuse yo, azako finga yo, ti okomiko, amour propre na yo e komi touché osa sous na valeur te parce que la force de l'homme ezaka ande to mona ranzete force ya nzete eza na racine nde mutu sa ranzete za makasi or racine ya mutu c'est son esprit parce que bazolo ba en réalité dans l'homme c'est l'esprit soki esprit wana bo froissé yango na kofinga na ba makambo eza négatif eza froissé moto a perdre amour propre na ye a couper sa sikoni parce que on donne que ce qu'on a ba mema ka moto ka kesika yo kenda nana na kenda chinte na kokolo bana yo te ko ndeko yaka na omemo na chin non to kende ne biso mbale mais sika o na sina kenda ne na yo biso ayaka na komema yo sika bo parce que kuna na sina kenda. Na ebi ndeto obima, na ebi ndeto okoma, na ebi ndeto osa. Batata ba mama, toza la ba temwe kaka ya musikate ya kulakisa misabi. Tango moni likambo, oui, ekoye kosa la mabe, ozo mona, aso kinga na aproche ye, leo msusu ako mona ngo mabe. Me batata ba mama, leo msusu ozo lingo biksa moto. Ozo lingo biksa moto.
Naibaka histoire moko natanga ka boye ya professeur moko ya maître moko ya chinois azaki ko entraîner ba élèves na ye ale amona ki soki 1000 pattes na mai ezolinge kati sa mais ezokoka koleka place wana te siko ya bandiko aider yango mais à chaque fois azo aider yango ezo soyer azo aider yango ezo soyer essuyer penda ebele azo continuer azo continuer si quand on a réussi à collecter 1000 pattes, on a un élève qui se trouve à ah, sincère. Assume les belles pour qu'on quitte. Il a dit non, on a un ticket. Parce que la nature n'a pas été salie. La nature n'a pas été salie. Ce n'est pas dit que ceux qui nature n'a pas été salie, au moins, ils ont eu des difficultés. Ils ont dit ah, ceux qui n'ont pas approché, on dirait. On a toujours ben gérance kokota makambo abatu non ce qui nature na yo ezako salsa kota yango parce que ce ko bikisi nde ko na biso moko obikisi déjà biso ebele obikisi ba na biso parce que camarade ya moi na biso le mususu akobimela kaka pa mama wana le mususu moi si ya bana na nga obiele akobimela ta mususu pa mama wana mais ce qui yo bongisi obateli mama wana biki pe abimi na kati ya mabeo azalaki na ngo au monte ke osungi communauté osungi biso pe ba maladie wana ekozonga esika euti et puis mibali o ba beta ka basi ba finga ka bana en tout cas na mangengenge ba tozo luka pe na toni fulande ezabino il faut arrêter avec ça ba livre lelo ezali ba livre ezali même na ba YouTube okoyi kokota otala situation ni naza nango moi si tozo swa na mingi okoti na otala omona mutu mususu pe alekaki ba situation wana omoni au nom de Jésus eza mabete mais makamusu esenga rape to kepe na to landelia okezaki ndenge ya tozo yokana te bona bo anini ote mbongo banini bona bo eh okiyaka omona ba laksi bino tala bo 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 basulula ka ndenge nini amsus ba finga ra facilement parce que si ka outi ko finga eza naturel et ba susupe ba yebi ko finga te ba susupe ba yebi ko beta te ba tata ba mama to yekola to komi okoma na 2020 o beta ka mwasi o finga ka mwasi o beta ka bana o finga ka bana c'est démodé et eza susubi loko ya temps na biso te komi ta ko solo la négocier parce que la vie est une négociation. Ma colombie balé ce qui bazo tambola est une négociation. Jamais comme on a gauche à l'obéka à télé longa kana oza faut na pileye droite peine à pile mais finalement aucun n'engene. Faut toujours balancer à la fois négociation. C'est pas pour rien tatan zamba sali biloko nyoso mi balé sali dualité dans ma kamunyoso. Sali moto, sali malili, sali positif, sali négatif, sali do moi si sali mobali, tozo kene na oka ne tozo kene moa. Sali dualité on a pona ko luka balance. Bam suspe ba yebi ka bitumba po ya oka ka ba yebi. Mais il faut que na communauté to tika biloko wana. To tika biloko wana to luka bo yebi. Batata ba mama oyo na kokai ko loba na maetali maladie mentale na au sein ya couple ya foyer ya moana vraiment to sala keba to tikabiloko wana lelo to kusulu la bongo lisulu ya Queen Nzinga la reine Nzinga reine Nzinga oyo azali mama na biso asali musala ya minene na kati ya mboka oyo Angola kasi ya mboto kota na lisolo na biso ya lelo ya mama Nzinga na lingenda bete la biso mwa lisese moko ya moke lisese oyo ezali ya mokonzi moko mokonzi wana kombo na ezalaki Awuluwala Awuluwala azalaki mokonzi moko trop méchant donc azalaki mokonzi moko mabe apesa batu mitindo kaka mabe ba conseiller na ye bazalaki to tout autour na ye ba meki ndenge nyonso ko pesa ye ba toli ya malamu kasi Awuluwala atikala koyoka te ye apesa kaka batu ba ordre moko ezanga tina akoyebisa mutu amela likala moto akoyebisa mutu afiba mbeli ya minu
mbeli penza ya minu makasi ya wabisa mutu wa lembu la ungo. Mutu wa lembu li buwelo lembu ya katani. Ameli si mutu likala ya moto. Donc, aza mutu moko, akusinga mutu, yelanga mutema furmi, do aza laki mutu moko, makasi. Ba, ekuma ki na nivo, batu bakuma ki kubanga. Soka bengi yo, yubika kia, aulu wana lukula bengi nga, donc, bilia ki nga bikoki. Moko mousu se zaki na tata moko, tata wana sangwe, tambola mokili. Tata wana zaki, tata moko, azaki na bwanya makasi. Bwanya makasi bandeko na ngai. Kasi aulu wala, mokonzi wana koma zaki moto yo alinga koyoka mutu aleki ete, alinga koyoka mutu azana bwanya te, alinga koyoka mutu oyo, azata na eloko moko ya malamu asala kate. Yesu kia monika ka eloko moko abongo, ifwa kitisaye. Sobe pise mutu wana zara makasi, aulu wala kolukaka mutu wana ya asali saye exercice moko boye, po esi mutu wana kokate esala so. Muko mususu aulu wala tango ayo kike tata wana azalaki tata moko mayele makasi. Kumbu ya tata wana azalaki mbane. Papa mbane azalaki mayele pe azalaki moto ya bwanya makasi. Bwanya ya kosakalate. Aulu wala abengisi papa mbane. Papa mbane pe tango ayo ki abi mokonzi abengisi nga anasala kuboni. Papa mbane yona pe kocho kocho. Andiko tao papa mbani ya koti na kati ya kuru ya ruwa. Batu njitala batu mboka. Baye bele po baye baki deja lokola mokonzi ya ulu wala bengi siye. Eko zala nginda nginda. Batata ba mama tata wana ye avandi. A ulu wala kamati maluba. Yoka maluba mokonzi mobimba. Yo mbuta mbani. Samonwe tamboli. Yoka uza mayele. Yoka uza nabwanya. Bwani yango lelwe kuyebana. Sokeza bwani ya solo obima mubimba. Sokeza bwani ya solo te lelo ba krokodile. Ba ngando na ngai ba osepela. Yoka na omukonzi mubimba batata mama. Yoka introduction. Papa mbande pe alobi. Mukonzi ya ulu wana. Mayele na ngai ezalika kalokola mwa gutlet ya mai. Mwali tanga ya mai kaka muke nde na yebi kasi makambo onga na yebi te ezali lokola océan mobimba ezali lokola ebale mobimba nde makambo onga na yebi te abie uzolo babongo poto mona yo mutabwanya lelo kasi mayele ango bwanya ono za na ngona litanga ona lelo yebana batata ba mama abina kotuna omotuna moko. Atunye motuna, alobi na ye. Nzete ya liboka. Na liboka. Na ebite soki ba ndekonyo so ba ebi liboka na nzete zanimi. Bao ba ebite, bao ba koeba. Bao ba ebi, balanda lisolo. A ebi si bango nzete ya liboka. Bon, pona kopesa ba jalute, ba ngango mortier. Sobende. Abina bango bo. Atuni alobi nzete ya liboka. Soki batiki nzete ekwe anakati ya liboka. Makelele wana. Ezo uta na nzete. To ezo uta na liboka. Batata ba mama. Weke mbutambane atale. Oyo za nkamuna. Oyo za question piège. Butamani mba huka lobi. Mokunzi ya ulu wala. Ngana moni. Makelele wana. Ezo bimela. Na bangomi bale. A ulu wala bi. Yo na moni. Yo bendo lingo la kisari. Yo mtu ama ili. Soko lobi za na bangomi bale. Siko otoke na intensité. Wapi na kati na bango mibale oyo penza azo sala ke makelele wane zala. Batata ba mama webi ke mbuta mande tango ayoki ekomi na sou question akale abateli kimia
à l'obil sous le côté. Ah, à Ouluwala. Mokonzi à Ouluwala, Zuma Loba. Ah, au monde. Ozo Oumela. Pese yano. Sokite bangando nangai, bazo sepela. Pese yano. Toko panda ateti butu e ina. Pese yano. Batata ba mama, ba vanda kaka bubu. Ba mouna kaka moto ya liboma azalaki na kati ya esika. Moto ya liboma panzi batu. Tanga panzi batu, ba msu baliba simba eba nina mbala moka bandiko lubabi. Mokonzi aulu wala. Eske zali nga mutu na kopesa yo e yano na mutu na oyo to nani. Pamba te nga na ebi e yano. Ah, mokonzi ya ulu wala kamwe. Afandi kaka zotala. Mutu aliboma putani pembeni na ye. Alobi na ye mokonzi lelonga na zo pesa yo eyano. Kasi eyano wana ezali. Omoni loboko oyo. Batata ba matao mokonzi atali loboko na ye. Bandeko apapola mokonzi ya mboka mbata. Oyebi ke mboka mobimba bayoka pesa makelele wane lela. Mukunza linga sese ngala boye obi ke mutu aliboma bandi ko seka tanga bandi ko seka batu nyoso pe bandi ko seka sima mutu tango kimi e koti batu nyoso babime mutu likambwa sali me azo kufa malamoko malamoko mutu aliboma tuni mukunza ulu wala ahebisi abi mukunzi siko yebisa ngai na liboko na ngai na litama na yo eloko nini esali ke makelele wana ezala pe na intensité nini batata ba mama lisese oyo eza pona elaksa biso ke likambo mususu yo zoko banda yango surtout makambo ya mabe ozo banda makambo ya mabe kasi mutako silisela yo yango tango mususu yo yebite tango mususu mutu ali bomande akoya ko silisela yo likambo oyo yo zoko banda wana. Na yango, il faut toza na bokebi. Koza la kana karakter difficile ezali lokumute. Tala mokonzi aulu wala. Azwa ki humiliation ya moto ya liboma. Apesa ye koko ya bambata. Pe atuni ya lubina ye, makelele ya mbata wana e uti na litama na yoto e uti na liboko na mga. Tala nanu humiliation ya ndemwana. Pe atuni ye na intensité nini. Intensité zaki ya liboko to intensité zaki ya litama. Batata ba mama, a partir ya mokolo wana, mokonzi ulu wala, o balobaka atali sima, azomi moto. Mangi mingi ba ndeko na ngai, si katolingi to kota na mama ya likambo na biso ya lelo o yetali bongo, mama na biso Nzinga, reine Nzinga. Rene Nzinga azali nani? Rene Nzinga azali mama oyo abota maki lokola bana nyoso na kati ya ndenge bozali komona ye wana. Abota maki mwasi kitoko na kati ya mboka oto bengi Angola. Pe abota maki na 1583. Na 1583 abotami, tango abotami balobi ete singa oyo babengi cordon ombilical tope singa oya libumu ya mama ezinga kiye na kingo tango abotami abimi singa wane kanga kiye na kingo mingi mingi toyebi bana ya bongo bakufaka pe ezalaka elembo mwana suki abotami na singa na kingo ezali lokola mutoyo azali ko vivre pendaison azo vivre étranglement mais soki a réussir ko botama bana ya bongo bakola kape bazalaka bana ya bilembo bana ya makambo ya minene ezali ndenge moko na bana tobengaka bana machombe mwana moko abotamaki avant date na ye mwana moko abotamaki na accident songolo bona bo bana wana bazalaka batata ba mama soki akufite bazalaka bana moko o baya kosala bikamwa e mama na biso Nzinga pe abotamaki ndenge wa tango abotami wana deja ba portugais nenga abotami na 1583 ba portugais baza deja ko tia nungu nungu na kati ya Angola
Bokondi na biso, empire na biso, e komi ya kokabwana. Ngambo kote ba portugais, ba zako konza, e sika nyo sezaki na ba gouverneur na biso, otobengi ba manikongo, bango ba komisi yango, loko la ba royaume, biloko mousoutu ba kotisi batu, oye zaka nungu nungu, batu wana ba komi na difficulté, e nenge tomona ki ya kipavita tango alinga ki ya sangisango, me, akwaya ko mekangondi na sima. Mais il y a un zinga zali avant. Maman a biso nzinga tango a botami a kouti déjà ba guerre wana ya ba portugais. Biso na ba portugais nginda nginda na kati ya Angola. Et maman a biso tango a komi na 10 ans ne papa na ye. Papa na ye komboni zalaki Ngola Kilombo ki akasenda. Ngola Kilombo ki akasenda ne aya kozwa bokonzi na Angola. Tope na eteni oyo ezalaki nano na maboko na biso moko. Papa Ngola wana na bazi tango bozoyo ka Ngola nde yango kombo oyo ekotika la lelo oto ebi kombo ya Angola. Pongola na tango wana explication nango ezalaki lokola kombo ya mokonzi na eteni ya mabele wana lokola roi parce que dans lobaki eloko moko nous avons souvent tendance ya ko lobake na français ce qui est roi oya biso Petozo benga epe roi. Alors que ce n'est pas le cas. Na lobaki lokona na bendak biso matoi, pambate, royaume ndenge bango bazo considéré à mon Europe, na biso eza ndenge morote. Eza ka ndenge lelo tokoyi koloba ba république. République ya France, eza ndenge morote na Belgique, parce que Belgique eza na royaume. Eza ndenge morote na Angleterre, pour Angleterre pe eza na royaume. Et puis pe royaume ya Angleterre, orumu na pe na royaume, le msusi ya Maroc, baza ndenge morote. Alors que royaume ya Maroc, koutou, azali royaume plus ancien que royaume ya Angleterre. Moni? Donc, eza ba biloko, oh, biso toza na tendance ya ko compare, ko kanzake, ah ok, président na bango, eza boue, président na bango, na lobaki mbale leki ke, eza ndenge wanate. Na Allemagne bazana président, na Grèce bazana président, na Israël bazana na président, na Italie bazana président. Kasi rôle ya président na bango, na oya président na biso ekokanite. Omoni ekokanite. Donc eli koloba ke comparaison eza raison et nous devons faire très attention na ko comparer. Alors yaya nzinga tango papa na yazu pouvoir na 10 na tango ya komi na 10 ans, papa na yalinga ki e mingi. Tala nenge kobota manaye. Alors papa naye alinga kie mingi. Ba papa bolinga ba nabino abasi nenge. Papa ya papa Ngola. Mokonzi na biso roi na biso Ngola. Alinga ki mwane ya mwasi mingi. Pe balobi a choya kie. C'est-à-dire azaki kopese ba kado. Ko voyage na ye. Ko kende guerre na ye. Ko kende chasse na mwana na ye. Azaki tellement ko kenaye ke a inisia kie deja. Et maman na biso nzinga akomaki lokola mwasi mobali parce que akomaki une guerrière ya osakanati akomaki mokonzi ya mapinga donc azaki moto ya makasi parce que il faut faire très attention et pas na biso mwasi azandenge moko ezaki na Europe te parce que chez biso tozaki mingi na matriaka or matriaka ki di matriaka lingoloba famille ngambu ya mama eza na lokumu c'est-à-dire mama aza na lokumu et pas na biso ezaki likamba ko kamote mwasi azwa bokonzi contrairement na ndenge ba ko koma ba livre ba ko sa ba film ba bimza biso lokola émancipation de la femme eza makambo ye siko te eza lokuta biso maman et pas na biso azalaka déjà mwasi munene eza makambo ya lelote yango moni biso et pas na biso biso batangi si biso na ba professeur ya mibali na ya basi bazaki salaire moko deja na batan wana mais lelo ko mwana poto basi na mibali ba ko bunda ba osa musala moko me ba ofuta basi na se mibali ba ofuta bango likolo alors que pa na biso c'est impensable moi sa mobali basa musala moko ofuta bango ne moko te mais on est comme liboma ça se fait pas chez nous parce que na culture na biso eza bongo te wana eza en parenthèse mama na biso nzinga tata na yalinga ki e mingi pe azayi komema esika nyonso akolisaki mwa atangisaki mwana ye mwana ayebaki koloba portugais mwana azaki vraiment tala azaki une guerrière azaki deja azaki ko combattre papa ne azomema ye na ba guerre tant moto azomema ye na guerre ezali parte te
wana za monument kitoko basalela mama na biso na Angola bandeko nanga soko zuitango ke voyage le ka isika wana opesa mama o ba respect biso moko photo tombola ba o ya biso to zelate batu mususu ba ya ko tombola biso bango pamba te ebele ba komi ko wela ko koma histoire na biso alors que nous sommes là bazo ko wela ko sala ba film na ba reine na biso alors que nous sommes là vraiment tozo beta tangwa na ba jeune na biso na ba na biso il faut to koma ba histoire na biso na mnongo na biso pamba te bato bazo ko buka lokuta moko les ali ba ko ya koloba na biso 50 ans 100 ans après que Michael Jackson azaki mundele azaki mutu mwindu te osoki ba bombi kaka mwa ba bilili mususu baza na ngwana ba tiki ya mundele bana ya koko ya koko na biso ba ko kanza ya solo donc histoire eze loko ba bundela ka eloko ba batela. Et puis, il faut que tu poursuivre Batu Oyo, baza ko koma ba livre ya ba reine na biso, ya ba roi na biso, pendant que nous sommes là. Batata ba mama, et si quand tabazali, yo oko bandako ganga, be, me, me, nandengini, puisque tabazali wana. Wana za mousale ya taba. C'est-à-dire, quand nous sommes là, moutakwe ko lobalikamu ya Congo, eza biso. Moutakwe ko lobalikamu ya Dianfwa, eza biso. Mutakoye ko loba likambo ya Angola eza biso. Mutakoye ko loba ya likambo ya Gabon au Gabon eza biso. Mutakoye ko loba likambo ya Yaoundé na Cameroun eza biso. Mutu mususu te. Mutakoye ko loba likambo ya Bantu c'est nous. Personne d'autre. Personne d'autre. Surtout ceux qui aza na kombo ya biso te. Ne l'écoutez pas s'il vous plaît. Toyo ka bango te. Le temps eza révolu. Biso moko toko beta histoire ya ba roi na biso. Parce que c'est trop tout de même. Hein? Et comme on attend beaucoup, il faut arrêter quand même. Batata ba maman, maman na biso nzinga, akoya ko kola, akoli, akoli, ti papa na ye, azala ki kaka ko bunda, ona, ko teleme la ba portugais, bako ta bongo na royaume o ya ndongo, tope royaume ya Angola, ngambo et tika la ki na maboko na biso. Comme sous wana ba portugais ba koma iko konza yango et malembe ba guerre papa na ye pe ayeki kokufa tango papa na ye ayeki kokufa ndeko na ye ya mobali akoya kozwa pouvoir ndeko na ye wana kombo na ye ezalaki bongo mbandi kilwanji akoya kozwa pouvoir tango azwi pouvoir ba tata ba mama makambo ya soni na makambo ya kokamwa na ko fuyé na kati ya histoire na tanga makambato bazo koma balobi yo papa na biso mbandi c'est-à-dire kulutu ya mama na biso nzinga akomaki azayi ko banga mwana ya reine nzinga mwana ya c'est-à-dire mwana ya sœur na ye mwana ya leki na ya mwasi aboto la pouvoir alors que mwana mwaza ya ki bébé abomisi mwana bande ko nangai. Nous devons faire très attention avec ces gens qui racontent notre histoire. Baza koloba ba n'importe quoi. Dans notre culture, ele kaka ndenge wana te. Chez nous, na tant na biso, pouvoir ezaki eloko te ke tata akufi mwana azu pouvoir te. Lelo tango tolobaka, le fils a pris le pouvoir. Nous devons comprendre une chose. Na culture na biso, le fils, na le neveu, bazali bango nyonso ba fils et pas papa. Faut faire très attention na biloko wana mi balé parce que ba komi kokot sa biso na ba confusion quand on dit fils biso tozo kanza mbala moko fils biologique alors que en Afrique na royaume na biso quand on dit fils et koki kozala pe neveu tozo la na batata ba mama il faut faire très très attention et pouvoir ezaki e lo côté tata kufi mwana zuité ezaki na conseil ya ba sage. Parce que moi, je suis un peu plus de temps, je suis un peu pouvoir. Et c'est le côté où la mouki bepo tata no azaki roi ou koma roi, te ba tata ba maman. C'est pas comme ça que ça se passait chez nous. Et pas na biso ezalaki, tangu moutou azali koma na koukoufa ou bien nini, akopona déjà moi batu oyo, bazali na droit, nanzela ya makila, et ba msousou o bazali na droit. Par rapport na musala ba ko sala pour mususu ekoyi ko zala mokonzi akufi période ya guerre
botali ke ok mwana na ye mwana kazi na ye baza soki na 6 ans baza soki na ba 8 ans alors na to wana ya guerre et ko permettre te bozo mwana wana azoyenda bakozwa le mususu mutu oyo aza habilité na to wana à cause d'alem sous capitaine et armée, à cause d'alem sous général na kati armée, va bi ok. Ndenge makamuza otambola. Papa yom du fozo pouvoir. Romola Moutouana a eu pouvoir parce que, souvenez-vous, Bisso c'est la communauté. Bisso c'est pas l'autre. Ndenge Sartre a zo koloba que non, l'enfer c'est l'autre. Bisso est à bonté. Nous, nous sommes ensemble na kati ya communauté. Et ça le pango. Bisonion se tosa ensemble. Donc, toko luka mukonzi po oya ko tombo la mboka. Toko luka mukonzi te po na sentiment, po na bemotion te. Ba payande tango ba koti na mboka na biso. Ba lingi ba implante ba biloko ndengeza na mboka na bango. Oh, mais komo. Ba komi o beta. Oh, mon Dieu. Ba komi ko beta ma solo, voire même ba zolo ba, roi wana azalaki na ba concubine. Écoutez. Makamu ya ba concubine wana na culture na biso ezate roi abalaka azu mwasi ataza na bango 20 ataza na bango 30 bazali basi na ye roi zoka ba makango te parce que une fois roi si azu mwasi wana nani le sousa ko simba ye donc on veut nous faire croire que ba koko na biso donc ending en cours à cause d'un amour par concubine à bête à retour dans quartier moko boa kenda roloka moi si moko boa après à tiki à zongi à bécouter tous à bateau donc nous devons protéger notre histoire donc comment qu'on poursuivre bateau oyo bazo ko linga ba changer histoire na biso to zongi na reine na biso nzinga tango ndeko na mobali a kozwa pouvoir bien que ba ko raconter des ragots des histoires mais ndeko na ye kobundana ba portugais azoko bundana ba ngwana ti akoya pe kokufa mais avant akufa eloko moko esalemaki akosenga ndeko na ye ya mwasi akende kozala ambassadeur ya mboka oya dondo tope ya angola akende ko négocier na ba portugais kimia ezala entre bango eloko la queen nzinga tope erwana azalaki na role na ye ya militaire Azaki mwasi moko c'était une guerrière andima ki role wana akendai ko négocier na ba portugais alors mokolo akoma ki epa na bango pona ko représenter biso angola na biso mboka na biso tango akomi wana ba portugais ba yambiye ba tie ki tite pona ye ba tie liye tapi po avanda na mabele me kasi tango akomi esika wana moko ya ba soda na ye ako gumbama pe ako pesa ako sala forme ya kiti po sala ete mama na biso nzinga avandela ina mokongo pe asola na ba portugais d'égal à égal donc ezala te ke ayeko sola na bango lokola mutu moko boya azako banga bango to pe nini mama wana akoya avandi e pa na bango na Luanda pe ako solola na bango bako sala o ba bengi traité na ba portugais c'est-à-dire o ba benga lokola accord akoyeb sa ba portugais na mabele na biso ya Angola to ya dondo na lingi ba portugais nyoso o baza kuna ndam ndam ba bima to lingi botika biso tranquille to za pre ya kosa na bino ba échange ya commerce mais to lingi ba to na bino na mabele na biso te to lingi pe bo reconnaître mabele na biso que to zali ba souverain ya mboka na biso donc botika côté biso to vandi bino bo vanda ngambo o bino bo zali ba portugais ba ko ndima négociation na etala déjà acte a salaki ba boy ko pesa ekiti ba lingi ba vanda na mabele mais a sali bango système à la kisi bango ete biso tozali batu oyo tolingaka équipe et polati tala mutu na ye akogumbama pe apesi ye mokongo ya vanda batata ba mama batu ya boye bazali susu wapi bakongole bakongolezi ya mutindo oyo boza wapi oyo okotala otali obike ah eloko équipe koyiko polati na kogumbama
toko tombola Maréchal Nekongo, toko tombola Venix TV, toko tombola BBL, toko tombola Boyebi, toko tombola maman na biso maman ma passa na ba makamu na toko tombola maman Mimi na biso toko tombola Let's Bloom Together, toko tombola o ezali ya biso apesi mo Kongo na ye wana ezali elembo ya support. Exactement, mon amour, le cola, ezali, oh, quelle arrogance! Comment m'ta cause à mouté à ma bébé avant de la moutou? Non, batata, ba maman, azali devant mon gouna. T'as la acte, oh, ya posaki. Batwa boende na histoire, fallait tout yé, ba combo, tout koumisa yé, ba koko ya ba koko l'onae, ba yé ba ke acte wana ya posaki, ezaki acte moko e pesibiso honneur. Parce que maman zinga azaki à mesure ya kosolana ba portugais, d'égal à égal. C'est solo na bango face à face. Parce que imaginez-vous, aya moto ya ron aye ba vantsaye na tapi. Donc dans la humiliation ya ndengo na bato oyo bazaye ko ya na ona mabele na biso. Batata ba mama, mama na biso nzinga akoya bongo ko négocier makambo wana pe akoya ko zonga bongo na na mboka oyo esika atika ki ndeko na ye ya mobali. Si ma mwa tango ndende kuna ye akweba kukufa. Pe maman zinga na mosala o ya salaki. Nde yango bankumu tope bakulutu ya tango wana bakopona ye azala mokonzi. E non ke azwa ki mokonzi na makasi, aboma kitel, asalaki ope kuna ezali lokuta batata ba mama lokuta monene. Maman zinga akozwa pouvoir pe ako continue ko bundana ba portugais. Ti akoya kopesa molimo na ye na tata Nzambe na 1663. Na 1663 wana akoya kopesa kozonsa bongo molimo na age presque ya 80 ans. Soki azaki moto ya motema mabe, alingaki amona bamvula wana mona kite. Ako renye na Angola pendant presque 40 ans. Pe ako changer makambu ebele po azala ki femme moko na stratégie ya kosakanate. Na stratégie ya kosakanate. Na ebite soki tozana mwa tango moke, nazaki na mwa eteni ya video moko, nalingaki to landa po bo landa pe mwa lokuta oyo, bato oyo baza komema na masolo na biso ya bana Kongo. Soki tokoyi kolanda. Littérature à présent, et on est avec Alice Le Filleul, journaliste Africulture. Bonsoir Alice. Bonsoir. Alors ce soir, vous nous parlez d'un livre intitulé Nzinga, histoire d'une reine guerrière. C'est la biographie d'une des plus grandes reines de ce continent. Oui, tout à fait. Le livre que je vous présente ce soir est un livre d'histoire écrit par une universitaire qui travaille à l'université de Boston aux États-Unis. Et il retrace la vie plutôt méconnue d'une femme pourtant très puissante, la reine Nzinga. Oui, effectivement, c'est un des personnages très connus des historiens. Pourquoi d'ailleurs? Quelle était sa particularité, cette reine? Eh bien, Nzinga a vécu au XVIIe siècle. Son royaume, le Dongo, se situe au sein de l'actuel Angola. Et sa particularité, c'est qu'elle a lutté toute sa vie contre les colonisateurs portugais qui ravageaient la région, notamment pour alimenter leur trafic d'esclaves déportés vers le Brésil. Alors, on entend dans ce que vous nous dites, hein, c'est une biographie, mais pas seulement, parce qu'on voit aussi un petit peu la géopolitique de l'époque. Oui, l'essai décrit tout à fait la géopolitique de la région à cette période, les enjeux coloniaux, les enjeux entre les colons, les royaumes précoloniaux, l'influence du christianisme, la résistance des spiritualités traditionnelles. Et l'auteur fait d'ailleurs quelques parallèles avec des sociétés européennes de la même période, ce qui inscrit réellement l'histoire de ce territoire dans une histoire mondiale. D'accord. Et c'est une reine guerrière, c'est le titre d'ailleurs de cet ouvrage. Quel a été vraiment son génie politique et militaire à la reine Nzinga? Alors, elle s'est imposée dans la région par son intelligence guerrière. Elle a accédé au trône, puis elle a protégé son territoire grâce à un esprit de fin stratège. Mais elle n'hésitait pas non plus à faire usage d'une force cruelle. Elle alla même jusqu'à assassiner, voire tuer elle-même certains de ses proches pour asseoir son pouvoir. Et elle a rejoint également la secte des Ibangala, réputée pour pratiquer le cannibalisme et les sacrifices humains pour lutter contre les Portugais. Alors,
souvent, on présente beaucoup ces grands personnages historiques, ces rois ou chefs guerriers, comme des personnages un petit peu sanguinaires, des tyrans. C'est comme ça qu'on a présenté, par exemple, Chaka Zulu, hein, dans l'actuelle Afrique du Sud. Est-ce que c'est aussi la description, finalement, de cette reine Zinga dans cette biographie? Non, pas tout à fait, parce qu'elle est vraiment décrite comme une personnalité complexe et qui joue à la fois avec les codes de sa société Mboudou et ceux du christianisme. Elle s'était convertie pour faire alliance avec les Portugais. Mais elle est surtout une femme puissante qui éclate les rôles dans lesquels on voudrait la conformer car elle est une femme. Par exemple, elle prend des amants et des amantes, elle épouse un homme qu'elle force à s'habiller en femme, et aussi elle se bat bien sûr avec autant de force et d'adresse qu'un homme, et elle négocie d'égal à égal avec ses adversaires. Oui, c'est ça, c'était une très grande négociatrice, elle est reconnue dans l'histoire pour ça notamment. Oui, tout à fait, et d'ailleurs il y a une scène qui est présentée en introduction de l'ouvrage par l'historienne Françoise Vergès et qui illustre tout à fait ses talents négociatrice, c'est-à-dire qu'alors qu'elle n'était pas encore reine, elle est envoyée à Luanda par son frère en tant qu'ambassadrice, et lorsqu'elle arrive, elle se rend compte dans la pièce avec les Portugais qu'on lui a seulement réservé un tapis pour s'asseoir, et alors que le Portugais a un très beau fauteuil. Et de suite, elle ordonne à une de ses suivantes de se mettre à quatre pattes sur le sol et elle s'en servira comme siège tout au long de la négociation. Alors c'est quand même un livre d'universitaire, hein. Ça se lit bien ? Oui, alors c'est sûr que c'est un livre très dense et très fourni. On apprend beaucoup de choses, mais c'est très bien écrit, surtout très bien traduit de l'anglais vers le français. Et on peut décider de le lire soit en petit bout, soit comme un bon roman dont le personnage principal est vraiment enthousiasmant. Combien de pages à peu près ? 300. 300 pages quand même, qu'il faut lire, mais ça se lit bien, vous dites. Tout à fait. Passionnant, donc. Mmh. Merci beaucoup, Alice Le Filleul, journaliste Africulture, et vous pouvez donc retrouver cette chronique. Mangi mingi ba tata ba mama na banzi na ebite soki bo landi penza nini wana na bokebi ukoyoka kombo na ekutu ya pamba deja ba komi en mabe nani atini bango ba koma livre sur reine na biso tunangana tunabino pe boyoki maloba za oloba na kati o asalaki cannibalisme asalaki po ba ba kende soki kolia ba portugais on yeba portugais on baza fumbwa ou bien soki baza madesu donc bah n'importe quoi va tata ba mama ngai o le lo souvenir bina ko ma livre sur moi si ya Napoléon Bonaparte na lobake azalaki bo azalaki bo ba ko sekanga ba o bana zuli boma mais bango li kamunini na ba o ya biso ba linko tikati toza déjà awa et si quand ta bazali boza sous na besoin ya ko imiter yete biso moko tozali awa ba tika biso to koma makambu na biso to sala makambu na biso ya ba koko na biso. Donc, comment ça va être une poursuite judiciaire? Parce que trop, c'est trop. Combo va commis ma bé, cannibalisme ma bé, ou à ça la qui va écouter, ou bon ma bataille, oh, patata ba maman, li kamouni ni na maman ou yabiso. Bana Congo, to la mouka, ou yo ezali atteinte na histoire na biso. Et ça, c'est des choses que je ne peux pas accepter. Et naza si ou bino penenge bo landi ango, bon moni que nous ne devons pas accepter, tant et koki. Bisoto ki par makambe ba Napoléon na ba moté na ya basu ki ba ndenge ni ba Jeanne d'Arc na ba moto kota na moté to koma ngo pété ba mona ape bisoté na mboka la ba moto zo timula to yeba tour Eiffel banda ndeni to za kuna te mais o komo na ba ngo pa na biso ba ro timula ba koko na biso ba luka ba mema ba ngo mais écoutez e koma kana ton moko trop c'est trop tango na biso e koki ba tata ba mama oyo esika biso na bino to pesa na kabongo le sako. Si que t'es Kimia et Zalombo Kabino, Ngande Konabino, Kukundungu, El Commandant et le Maréchal Nekongo, Nekaratu Lubaka, Ewa Bato et Tikala Bato, Eko Videte Ingeta Seseko, Mongongo ya Kongo, Tozokendo Beliboso, Matondo. You're gonna be okay, kid. You're gonna be okay. Sala, sala, lo botará temo que ya.
les amis.